motema ya ngai mobali na yo nakosenga mosolo omoni lapi ekomi talo awa na mboka Kongo surtout na mboka Limpopo. Mbote na bino nyonso balandi ya émission Kongo Sika tozongi lisusu lelo lokola momesano kosola na bino ba oyo bopesa biso confiance ya koinformaka bino par rapport ya oyo etali mboka na biso mikolo oyo bozo remarquer tozolobela mingi science tozo kokundola bosolo na oyo etali science ya mboka na biso elongo na papa Kozi bozo benga ebele ba question na bino mituna bino pesa ebele ya koyeba est-ce que papa Kozi makamuni azoloba wana eza koluka succès te bon ndimite papa Kozi ayeba inde jandi so azoluka succès mais totuna yepe soki akundoli yango wapi yele ndenge nini kolobela mamba science oyo epesi mabulu yeke na mito bato ebele to pesa yembote mais boyike tozalanga mote tozala elongo na mvuluzi fataki tozana na plateau to pesa na numbote na invité na biso yenge tuna yenge papa journaliste bendele ya mboka matondo mwana mboka bendele donc balobi totelemisa bendele po mboka na biso elakisa bolingo ya kimia bolingo ya kotosa mibeko ya solosolo oyo bakoko batikila biso na kati ya mboka sope indi tobimisi ndeko pataki soke indi tobimisi munduki après bendele yeko na kotsa kimia eza boyebi bo ya makasi euteleki wa inspiration bon omoni ntango oza na contact na bakoko il faut ozala inspiré moto aza na contact te ozala inspiré te mais ntango oza na bilembo bana ya bilembo bazalaka ntango nyonso inspiré inspiration wana euti na bakoko po biso tozalaki surpris nango toza na invité na biso Tumwa Kozi nga Tumwa Kozi nazanganga te o nani te papa Kozi azanga enseignant naye ko enseigner ozanganga kisi te oui nazanganga kisi te oyo bakiso nganga kisi papa Kozi eza plus que nganga pana za enseigner pana ngai na ko enseigner mutu pa komi ndenge yo komi be grand maître bendele grand maître fataki na oyo nazo enseigner papa na enseigner bino lelo mai na enseigner bino boye zamba na kata zamba nzete zadi na toke na bino na zamba na nzete na zamba limbo bino ndeko fataki moni nzete oyo soko tamo na poche batu ba kokomisa ata muntu akina kanda pembeni na soko yeka pana yo kande sima na weyebiso ndeko fataki omoni mayo yo esika oyo omoni ndenge zo moni boye batu bazawana na se ya mai soko ozana poso kosoka na bango bwaka boye osoka na bango omoni ale nde bongo bosoli bosupe biyano oui bosupe biyano parce que baza bikela manzambe tout être humain batu nyonso oyo nzambe o batu oyo bazala mai na makila bazala pema eza nzambe moto asala bango anzambe asala ata piki omona kaza mokuse o 1 mètre nzambe aza ekela manzambe ezala ba oyo bombengo ba sirene ya mai nzambe ne akela bango parce que eza na esprit moko boye te oyo esala mutu oyo esala eloko moko boye esprit moko oyo bino bomonaka ba esprit mauvais etela kosala eloko te na mokili apa ye moko nzambe ye mutu avana topesa maloba na mvuluzi fataki nzambe ye moko aza mokeli ya nyonso bolobaki ya mabe na ya malamu bolobaki bolobaka lisolo ya bisimbi kosola na bisimbi ya mai kosola na bata mikuse obina na bato baza na cimetière tout ça mutuna ezali ntango bolobaka kosola na babisimbi bolobile biso kosola na bato bakufa bato baza na bamai bawa par là Tumwa Kozi okoyebisa biso est-ce que vraiment kindoki ezala existant kindoki d'après bino kindoki eza te kindoki koma kindoki soki oke koprendre mayele mosusu oyo botama nango te neti boyebi oyo toza tobotama nango te tozo apprendre te boyebi oyo babungisaki oyo yango omoni ekomi étrange mpo yoki yango omoni obotama nango est-ce que fumi toki nsekwa to ngungi eye ntango nini ntango ka nzambe asali yo avasala yo asala bango nzinzi
omoni eloko nyonso oyo bozomona oyo nyonso emonanaka na mokili eza ye. Kindoki eza te, eza nango mayele. Mayele ya mabe eyaki ntango bato bakomi jaloux, ntango moto akomi jaloux akoti milimo ya lukunya. Lukunya eye koya nani aporte biso lukunya? Bapaya oyo bayaki ntango bango baye na milimo ya lukunya. Nde esika soto lobi bo tout ça analyse si guerre na Afrique. Est-ce que ntango nzambe akendi bayindo guerre ezalaki Congo RDC na Rwanda, République ya Rwanda bakena bitumba yaki mboka moko. Congo Brazzaville RDC yaki na bitumba tango ni bitumba ye tango to yami bapaya moko boye bayaki. Nde tokomi kobomana tokomi kobeta na oyo aza Rwandais lelo kutu ekomi kutu aza mutu bandundu aza muluba tribalisme eyaki tangonia mundele omoni kindoki oyo bino bomonaki kindoki eyaki ntango moyindo abungisi bonzambe na ye aprendre ya bapaya. Nde esika mutu mwindu akomaki na libunga. Nde libunga wana ememi mutu mwindu asa anyokola moninga na ye parce que sote lobi ata lelo toala analyse kimoyibi ewuti wapi mutu asala kadena mutu asala kimoyibi ezalaki te. Oui batekaka ndako bongo na poison neme se fataki na ntango akala poison ezalaki te. Nana ye na poison mundele kindoki oyo biso kindoki eza mayele. Un jour bandoki wana kindoki oyo fo eza na bonzambe. Kindoki ya kala ya baafrika ezalaki na bonzambe na kati ya lelo siko ya lelo katokabwani na bonzambe kindoki etikali ya part so yango ya lelo nde tokabwani bazokida mosusu te koboma batu kopesa tata kopesa mama ekomi kolia batu. Kindoki na biso ko tokabona nzambe ekoti siko pratique pe ya bapaya yango moni soko tangi na Bible nzambe ye moko senga Abraham pesanga mwana Abraham ngo pa botika mwana moko nzambe senga Abraham pesanga mwana nani moi c'est pour non meka Abraham mais ya kindoki na meka raté meki we pas OK. Kasi un leader opinion tango lelo papa cause exemple na ngai nako maloba na ngai ekobungisa bato ye moko nzambe ya aosenga Abraham pesanga mutu pe azu mutu ngo longoli esika bato bazali mema mwana na zamba kasi polele ba criminel aye ko la koboma bato amema kaye sika oyo bato bakomona yete azongo na Bible azongo na Bible papa kosi selon tout moi kosi selon ngate selon Bible dit selon Bible lobi ndenge pasteur wana oyo abengaki ngai wana pasteur wana ye moko ayebia yatangi na ngobandingi nzambe otela Abraham mutema siko nzambe yonde iza enseignant on enseigne nini criminel atala mutema te abomaka mbala moko ntumoko nani criminel soka zuya kasi amekoli yango place moko boye toyebaka ngo te tala nakala bakoko na biso soko tangisi litanga ya makila ya mutu famille na bino nyonso il faut bakondana il faut banana tata soki papa na bino atangisa makila bino nyonso génération bana faut bapo soki botikali en vie elingi koloba lisumu na ekolanda po bakoko na biso bayebisaka lisumu elandaka bakoko na biso bayebaki soki ndeko pataki asali mabe wana peko eza capable kolanda bana na ye génération na nyonso bakoyi na lisumu wana yango nakolanda koyebisa bana nzambe oyo bazolanda ngai eza na il faut bakotambola malamu parce que oyo kosala eza souffrance mpona yo te ka souffrance etikali na bana po eza principe bakoko na biso omoni lelo sikoyo biso bayindo kindoki na biso ezalaki
kindoki eza mayele oyo lelo bozomona bana bazotanga kuna na bakalasi na bauniversité kasi babimaka babizengi bandeko basisi oyo moi je suis docteur en droit oke kuna osala kaka zéro parce que otangaki lettre B kasi kindoki ya B oyebi yango te mundele ta moni bato maluwaka batanga na bamindele bozopesa exemple Thomas Louara mingi topesa bango parce que hier alobaka je connais le Congo quand fala loba moi je connais esprit Congo so papa kozi plus que ngai naza plus que bango parce que nalobi naza musika na bango moi nga nayebi esprit Congo yango nakotide bino nayoyebisa bino mateya na ngai oyo naoteya bino soki tosala yango pendant 3 mois il faut bino mpe encore bino boza mpe lokola bango bazolanda biso na batv bango bozoyekola monga mosusu boyaka na detisa émission avec ikaye parce que un jour baoya koluka bino bosalaki émission na les grands maîtres esprit Congo tout makozi kamala mais tout makozi les grands maîtres ana mo wana donc pesa mbilinga pona bande kwa DKB et à BDK disons les grands maîtres là ne mwanda c'est surtout makozi pas vision les grands maîtres c'est comme confusion c'est quand ça dit moko yebi tout ça va tata na yeba ngunza yaza mwana sema za mwana biso aza sous c'est ata koyi mwana bino ata mwana moi kobo tape mwana ngana za tamsu ngana za mwana na sens zela tout mwana ngai na ngoza la tangu mususu naza monsieur na école primaire tangisa ki tuboti bana ngo bakomi na université bakomi ba député tant on est mwanda sema bandi isala wana so na 1969 tout mon kosi nanu tout mon kosi na 2000 kolobate soki mutu abandi likambo kolobate ya banda deja ba mystique te na lobi ya kimpa vite na kimba onanda za pusa kimba nana banda kimpa vite mais kimpa vite a umela kite mais ne mwanda sema 8 ans pour kimpa vite so eto vite la temps kimpa vite ça li pas même 3 ans na musala mais confusion za mwanda kaka na plateau oyo tout makosi ovanda ikaka isika bovandi wana boyebisi biso ne mwana semi na papa toli tous les 3e génération bakeli na chambre ya haute bakoma ba sénateur baconseiller na bino bon kasi bapesa bino maloba bino nde boya koyebisa biso lelo oyo bokomi susu grand maître bakomi nalobi sikoyo vide ezala kimfwamfwa epingapinga babakosa comprendre totie bango baneglijaka mokolo te kasi omoni seri balofo bazobeta bale nde bameshaki bazalaki te tangu balwala bazobeta bale nde bajoueur ya lelo baza te tokomi kobenga bango wana bakomi bavie bakena staff ya ebenge bakevimisa staff po équipe moko ekende nani sikoyo bango bayo batracteur basalika nzela yango moni makambo oyo boloba mpe ngunza toyaka koyebisa bino kaka mokimbango boye soki toye koyebisa bino sango ya zamba toye koyebisa bino sango ya mai mpo moto mwindu parce que mundele soka mati oke na badubai ozomona bandako itongami dubai eke mosika chine eke mosika inde ekomi mosika ezala na batraitement ezala lelo oke na baétats-unis d'amérique puissance etomboli bango eza bonzambe na bango eza science na bango ematisi bango parce que science nde esalaka bato batombwama bato bazala chaque bato bazala lolenge na bango so ngai ya yesu kuna portion ya koyebisa bino lolenge nde bokosambela okobelela nzambe kaka boye te entre nzambe na bato to a distance eza na mboka moko boye babengi monde d'esprit il faut ntango olingi osambela il faut belela nano monde d'esprit wana ekomema makambo na yo na epai ya tata parce soki moto akufaka na nzoto
kasi molimo ne kufaka te ndele tozala émission lelo jeudi elo le 1er août na pasteur na président na bana bango nyonso lelo baza na cimetière baketia bafololo na batombo ya baye bakufa nani aketia fololo na fufu abwaka kakala to na mbwa oyo akundaka kala to ntaba oyo akundaka kala mpona nini kaka oketia fololo okesakola cimetière ya tata na bino le 1er août parce que lingi koloba bawei bazali so muwei role nini azojoue muwei aza nani muwei eza esprit atika akufi na nzoto kasi molimo na ye tolotaka yango monga mosu noko nanga kufa kala na loti ye mama nanga kufa kala na loti ye so mama unalotaka aza wapi ana mikila milimo il faut à la contact na bango po mama ndenge aza boya komi esprit nzambe pas à l'esprit ngai miso ya papa kozi eza capable komona oyo akeli te kasi miso ya mwe oyo akufi eza capable ya komona bango parce que ye pe akomi esprit ndi papa koza kolimola omotina toyeli sikoyo lelo na lelo eza le 1er août lelo nayebisi bino tokokoma puissante soki tozonéglige meki na milimo matono to makosi eza te mutuna na ndenge na tona mpona le 1er août wana bolimbisi nazongisa bino moke toza na grand maître tant que tozwi nanu mutu moto oyo ocontredire grand maître kozi tobengi na grand maître l'état tozia mutu mosu akocontredire makambo tosoli lelo matondo les patriotes bendele tout mon coach lelo est les premiers août grand maître kosi lelo eza le 1er août eza mokolo oyo tokendaka kobongisa epai wapi tobongisa bandeko na biso batika biso kasi na kati kaka ya boyebi ya science na biso lolenge nini bato bakoki kokotela na kati ya cimetière po tomonaka na bamude ezalaka avo kota cimetière fo mema bamakasu bantamba mwa babiloko ebele baluzi butondo mais lelo tozomona bato bazokende cimetière kaka ndenge wana amemi eloko te amemi kaka kongo na ye akoti est ce que bazwaka bamalédiction te to mpe boni mpe oexplike bango lolenge nini mutu akokokende kokota na cimetière mpo abongisa lilita ya ndeko na ye matono mingi naza nanu koyebisa bandeko bayindo bakatelaka yo mokolo te mpona okende kovisite mama na kufa po okende kokutala papa na bino akufa il faut basala bino journée des morts non jour nyonso oyo yo sepeli kimpeve na yo elati yo kende visite mama na bino akufa to papa na bino akufa to ndeko na bino akufa po tozaka ouvert jour mpe oza na pasi moko ozotungisa yo oza mpe capable ya kokolela pa mama na bino to nsima ya liwe ya papa na bino bomoni wuta papa na bino akufa maye oyo bozala komona bozomona yango su te boa mpe capable ya kolela kotuna papa na bino papa ntango oyo ozalaki tobandaki kokufa te ka depuis yokufa lelo oyo 3e mois ya kufi yebisa biso bozala nyongo ya nini oyo lelo ekomisa biso na pasi oyo papa na bino akopesa ye yano to mama na bino lolenge akolotisa ndoto ntango mosusu boosambela kaka faut comprendre papa na bino eza bomoi okomona ndenge otelemi na tombo boye okomona ata museleke te ebimi yeba yango mama na bino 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 bokanisi bayebisaka bino sango akangaka esprit ya mutu soki mutu azomonana ta mosusu ezalaka ngo nzinzi afongoli abandi priere soki nzinzi akoti akangi esprit ya mutu mutu oyo akeloba na cimetière na mutu ake na église kosambela mutu akeloba na cimetière mutu ake place ya malamu koleka mpe réponse sur place bokokota ya liboso atake mama na bino eza na mokangusu te kasi mo de pasi ya koloba esengeli okabela ye ozala na luzibu elingi koloba nini mama bofongolelanga matoi bofongolelanga miso boyokanga mwana na bino na ye obwaki luzibu
luzibu na mnoko mosusu bon eza na eloko mosusu na bokoko echangeaka te etikalika luzibu bangala mpe baza na nkombo nango baloba bon kasi babenga yango na monoko ya mboka eya kola kintwadi soki obenga yango union de bangunza ebebi eza so na puissance te benga yango kintwadi ya bangunza quelque soit oza moto ya français anglais echangeaka te mo wana echangeaka te parce que kati na kintwadi kimbangu ntwarani ndigundu soki olobi union de bangunza omoni te osali eloko moko boye eza ngo ntina te na christianisme bayebisi biso nde ntango obwaka luzibu olobi oyebisi ye nayebi pamba te nayebi yango mpo na bosole na bino esengelaka mpe na ntsamba obwaki ntsamba obwaki mwa likasu obandi koloba maye oyo ozokanisa na motema na yo to ozotungisa bino na libota bolobi tosengi kimia na libota boye na suka ya maloba na bino okende ka bongo te fokanga maloba na yo o babengi tondo obwaki tondo obwaki su ntsamba obwaki mpe likasu luzibu na premier na entrée luzibu eza bofongolela biso tondo eza bokangi masolo na biso tondi bino na mayo tosoli na bino sotana elika bokopesa biso kati nde bozoli bokotia mwa fololo bafololo oyo te oyo ya baart ya baplastika oyo bokendaka na basimite yango te naturel depose nde bongo bozongi bokotia simitiere nde bozali kasi soki mpe nakosenga na bandeko il faut qu'on reconnaître mama na bino so okomi na mbongo na omoni mbongo na ngemati kotika to mama na bino na sali tete vous êtes capable de rebondir ça c'est mama na bino tu as pas fait na bino ça secret si soki eza na adam ozi mbongo soki omoni ozi mbongo chaque année vous êtes capable ya kozwa mwa bamungu mwa basukali mwa biloko moko boye kaka oyo bafumie bakolia oyebisi mama vraiment mosala na ngai ezotambola malamu boprotéger mosala na ngai parce que nayepa na bino boprotéger yango bino boza molimo na kolika bozala bino elongo nayepamba te namemili osukali biloko kaka oyo omonaki mama na ngai bana kolinga mingi kolia oketikala likola te longo te boyiba te ntango si place ata fourmi aweya kolia mama na yo alia omoni nde ntina mais ok chaque mois soki mpe omoni koloba te nakendaka kaka tombo mama na biso ntango tobelaka eza mabe eza kola bandimi ya nzambe ebele ya bato soki kaka akomi na maladi aluki mosala ya nzambe soki aza na ateki bien na wenze aluka mosala ya nzambe est-ce que eza solo grand maître eza solo tomesana grand maître eza solo ke moto oyo awei azongi na mokili ya milimo soki boke otali na cimetière esaki bokenda kotala ekala boke bokuta mpe cimetière esika tomoi ezalaki emonana te asiliki oui namona yango déjà tokenda ndeko moko na mboka ya Londres atinda ngai na famille na bango nakenkole toketuka cimetière ya mama na bango toluka tomona te tingonga moko nabengi natuni ye mama limbisa bango tobimi mpe libanda ya cimetière bakunda ye bana 1990 ntango na biso toye awa te ta bapesanga nkombo na bango ngamo nabengi nasoli na ye eza na posa bana oyo bamona cimetière nalexi mwana moko na liboso tokeboye namoni ntango namoni mama na bango ye wana tele bazobenga biso nayebisi bango moni nzete wana nazomona mama na bino ye wana azobenga biso nazalaki boyebe nayebisi bango tokewa boye ntango totelemika wana bamoko mwana mwasi simiti ya mama yango oyo batangi nkombo simiti ya mama naza maître sipotaka nyonso misu na yo na misu na mai kokani te pataki nga aza na double misu
na dule matoi na yo kaka na monaka yango nde sala e confirme na musala nzala na tanga campus te nazala lokola ba oyo bozo mona wana bazo kosa bana nzambe oh bazo proposer oh nazo sala moi je suis prophète de nation je suis prophète de nation aux autres inspiration de oh nazaki na limité na école na deno la komi évangéliste et na komi apôtre non Bible ils ont un chapitre mon côté et comment il faut pour comme sango il faut que les gotangaka pokoma apôtre to prophète faut que les gotangaka te lelo bango jape ba omotangisa bato po abima ngunda wana eza batu ba moto na bango tanga ba kombona te toke na makamba science parce que lelo na yeli te ukimbangu boye te toke na makamba science yango wana lelo ponga ni kongo ya lelo po bato bazoloba koma kimbangu kimbangu alobaki 4e génération foto sepela kasi bosepeleza te atanke science na biso yozonga nsima politique na biso ngunza po alobela politique ezobanga ngunza alobela politique na alobela yango na ngambu moko boye o ngunza FCC ngunza ya nani oyo ya kashe ngunza lamuka fale ngunza na katikati na mieli village parce que ngunza tous les politiques oyo jouer na mboka eza politique oyo bakona biso tambolaki na wote démocratie oyo bayeli biso eza importé ekonyokolaka biso après 5 ans bana mboka bana kokufa kaka il faut toya na lolenge nini politique ya kala etambolaki politique africaine oyo eza autochtone traditionnel oyo eza na misala yango ekunama na Congo parce que démocratie oyo ya après 5 ans vote eza misala yango euta na Europe yango moni tout dirigeant africain baza ba télévision télécommande ezaka mondele aza capable ya kosape sikoyo na oyo biso kolobela awa politique wana oyo babengaki wansi na kuvu esalaki na kati ya télécommande ya mondele te yango moja mondele okawa ye akutaki zina kuvu na kiti ya bokonza banda yango biso kozongisa komeme yanga sute o papa lobiko ya bato papa bataki koma yo mwana nzambe bano banaki journaliste ti lelo yebana tozomona te kasi na butu otambola na nzela na butu ozotambola pembe na mai oyo yakuta biloko mosu ezopela bafumi mosu epelaka omona kaka pembe na mai sikoyo role nango ezali epitaka limie na butu eza fumi siko tokosala monini kasi soki opakoli yango osamona mafuta na yo mafuta na yo wana opakoli yango osambeli losambo na bango wana eza boye bitumoko si okokanga yango koma yango ezala mike na okokanga yango musu ekangama na makasa okende okekangakanga yango tiango na nani ale ozwi yango napesi forme oza na mafuta ndenge kaka osoleka na te mpe ata olobi mabe parce oza fataki bandeko bokangaka deja bapratique yango lelo awa démontre biso bapratique nde nini tokoki kopratike ezango mabe te po fumi wana oyo epelaka nzambe nde ata ye mwinda wana okotiango mpe na elongi bato bamona matunu tu mwakosi mwa mutuna mosusu ezali ete lelo ntango olobi ndeko akende obelela ndeko na ye to mpe mama papa to mpe koko ne na kati ya lilita na ye mpona kopesa ye bwani ya maondo eza na bato misusu bakufa na ndenge ya mabe misusu akufa criminel babomi ye muyibi kuluna mosusu azalaki mutu ya misala ya butu misala ya mabe ndoki akufi eske milimo ya bato ya lolenge wana esalaka mpe to esalaka te matelo mingi oyebi motu na otuni eza émission mobimba mpo balimbolela yo nani akotaka na mikila milimo ntango nini mpe motu akotaka na mikila milimo parce que ndeko fataki ndenge oza boye oza mpe na mokolo oyo ye moko tata mokili akoma okokufa soki nani okomi na mokolo wana te okutani na mwa kokoso moko boye ekweli okufi
na mikila milimo kovanda te fozonga obota masusu okobota masusu ndenge ozabo ndenge na mona kabino na mituna oyo botuna kabiso ta mususu oyo ye oya deuxième fois ngai oui oye ta mususu deuxième fois na même famille ka wana oyo bimeli soso mukolo moni esika to nito mema bino eza esika mikolo koya okomiyeba yo moko tango nazalaka kasi miso na ngai ayelaka esilaka te yango moni soko otunika mama na bino mama talanga bien nga nazwa nani na famille bayebisa yo bimoza papa kulutu na bino ya kufaka ndingo papa kulutu na bino soko ngana tena na bino grand maître ndeko bendele yo azongi ye ka ya yambo to te ndeko bendele soki azongaki ya yambo soki azongaki ya yambo anongoza na bwana oyo te na ba age na bino bopona na bino ka ba émission ya lobi kwa bayini eninkoloba ndeko bendele pe azalaka déjà mission na bango esilaka te nde bazongi mpo bakosisa mission ndenge bomoni mfumuki bango na 51 bakei kasi eko misala oyo tosali esili te fo tozonga lisusu na ekeke ya mine nde taki mbango baye kotransfer baye kozonga siko na nzela ntumu akozika malandwa nde balobaki tokozonga nzela bilenge siku na ngonga ntango wana na 21 bapesaki mayele ya politike tozwa bonsomi tozongela bonzambe sikoyo tuko baye kolimbola sikoyo science ya bayinde mpo moto mundu avance moto mundu akomi kizengi yo mwana mobali oyo bana kopesa moningano mobali nsima ndeko bima eza principe ya nzambe te nzambe asala nsima mpo tosombelaka yango kasi eza te ntango ozopesa nsima bababeni oyo bendiction bababeni oyo vibration ya nzoto bazokende chance nazokende après quelques ans okoma mona libino evibi okoma ta msukumini okomi kubuka vitamine esili yango monaka suka ya pene oyoko akondi abebi parce que benediction ne sosi okaba yango est-ce que na biso bayindo pe to nzambe pe atombolaka bato nzambe pe aza pe capable ya kotongisa mutu atonga pete mosu ndako 50 niveau 120 niveau aza capable parce que ye moko asalaki yango asali kolekana mobwale na ye asali mai mosusu koteki yango soki mai wana oteki yango okomi riche omoni nde bongo tatafataki nde biso toye nde bino mpe boye toye kolimbola bosolo na biso toye kolimbola maye oyo toza na ngomba tono mingi question mutuna totunaki tata nkosi ya bato soye bakufi wana nano arépondre penda bien te po eza na bato mosusu tu mwakosi akufi na 100 ans 120 ans mais azali na mayele ya kindoki te musu akufi na tala papa mama mutu nyonso oyo omoni akufisi 80 ans akufisi 100 ans akufisi 120 ans atamboli mabe te mais azalai na mayele ya butu wana eza mayele eza mayele eloko ezangaki bango babungisaki bonzambe mayele wana bolimi surtout mwakosi toyaki epai na bino banganga nzambe grand maître toyaki epai na bino botalisi ke tata na bino peut-être akufa ye mutu akanga libota na bino akanga bino mais okolandela boye tata ngo akufi na 90 ans akufi na 100 ans sikoyo akangi bana na ye mutu akufi na ndenge ya bien mais akomi na age moko boye ya makasi comment akanga bana na ye bachance na bango seki na ye na ye la mabe so mutu abongo soki boke kobelela ye na tombe na ye réaction nini obino bokozo okoza lobiko na leboya esento yeba webi kindoki mayele oyo esali ordinateur portable wana mayele oyo epelisi mwinda oyo nde mayele tobenga mayele nde kindoki pe ezango mayele mosusu na mayele ya koboma mutu koma nalingi na émission tobungisa pe koma kindoki tobaka koko na papa na bina na mayele ati ko boyebi ya mabe ya ntombongolo omoni papa ndeko pataki
mayele wana toki ndoki wana eza yango wana un jour soki lelo eza na bonzambe na kati tokoyekola ngo ata paster ntango ateyaka na kati ateyaka kindoki ya baromain mayele ya baromain oyo bakomaki mpona kotalisa biso omoni mutu akufi nsima likambo oyo soki omoni mama na bino akokisi 100 ans akokisi 90 ans akokisi 120 ans 110 ans yeba yango na mokili atamboli malamu soki otamboli malamu te na mokili oyo okokisa bamvula wana te eyo bao bakufi ba 30 ans 25 ans 40 ans avec cause matono tu mokosi nzambe oyo akei likolo na se asala te moto akufa na 2 ans na 3 ans na 5 ans mwana mboka bendele kolimbisi mwa moke mais tokosenga mpe na ntumwa lelo na cadre ya boyebi science apesa formule oyo ezaki ntango obeti formule ana mayele wana ya butu wana oyo alobiki ya kotangisa mpe eza mpe tokoki koyekola yango lelo moto abeti formule ana pan ase retrouve na Belgique ase retrouve na Londres baza na bango formule wana soki opesi yango kaka lelo nda alobi kilo etondi plein tata fataki bato yango na mikolo ekoya soki mutu mundu acomprendre kindoki eza yango bwanya oyo mpe ekomi ya bisi na botombwami toyebisi leta acomprendre yango eza na bato mpe baza na mayele par exemple tokobenga mpe kamu na sango ne mwana nsemi baza bandoki parce basali ndika ebeti ya gaz lisango ekoma gaz nzete koyo munduki nzete ekoma munduki grand maître kosi mpe aza ndoki malembe tata fataki otuna mituna naza représentant légal naza musicien te kofi te weran te naza représentant légal oyetiki na biso maloba po bandeko bazolanda biso bayosepela na émission eza bapaster parce que bango basalaka bakiti ya butu ake na markar église na bango azofinga markar siko biso baoyo ata moto ya markari elongi ayebi yango te siko bametuna papa kozi makambo ezosula ngo wana te naza na botama na bwanya oyo eza kati na nga oyo akei likolo na se bozwa mpe visite ya ndenga molimo na ndenga molimo parce tuza awa tuzanga moko te eloko ekotinga yango ezorépondre bino visite ya bareligion mosusu par rapport ya message bozo transmettre bon na christianisme nalobaka na bino eza nango na esprit moko te oui christianisme ya religion te eza groupe ya bacommerçant bayaki koma ya kopie afrique mpe kokabola biso na nzambe na biso eza bamensonge na bamensonge na kati ya bayebisi bino jésus viendront bientôt kasi cimetière likolo etondi ngombe etondi kimbanseke etondi ayaka mpe kaka te balobi azali koya makolo eza na nzela motu na botundi biso eza malamu mingi kindoki oyo mpe oretrouve mema ngai na poto etika biso eza na babangaka maine wana paseke na eglize bateyi bino kindoki eza mabe balobi na bino na eglize balobi na bino kindoki eza mabe kasi kindoki yango wana mondele abengi savant yango nde kindoki ya mondele abimisango esali biki kasi muntu ayambo oyo asala biki asimbaka biki te muntu ayambo oyo asalaka likanisi avion ye moko adeplasaka na mystique alobi tika mpe nga mpe nabimisango omoni nde tokosenga mikolo ekoya tokosala mpe elobi maître papa koza alobi na gouvernement apesaka mbongo bon gouvernement tuye ngai na likanisi oyo tobengisa tous les ndoki oyo amoni aza ndoki aza nganga awa na stade marti démonstration te tuteya bango siko bino bopesa biso likanisi kindoki na bino koproduire nini moso koloba ngai na kindoki na ngai naza boye mpe naza capable ya kozala na stade nake mpe France mekango nanga ameki yango akei
nakutana na ndoki moko boya ko tubila pana ngaya lobi papa ngana ka matcha Barcelona akepe ayepe ndebo bani nyika boya isi biye koti soko boyo ko bina TV biye koti omani izana bayindo bana bwanya kindokeza bwanya soko moni ba etida na biso matano mingi na bande ba etida ya campus ya ipen ya Ista bisika nyonso soki lelo bande kuna boutanga kasi muzaka kana zero Minerva la pamba même mundele kutu atanga da mfuku moko tia sisi alaka ingénieur na eloko moko kasi biso bayindo to sala eloko te parce que eloko so sala biso pasi sa moko ba otangisa biso ka batangisa biso esprit. So un vrai esprit il a ngombe kati ndelelo il faut ku soko moni professeur na bino mayele apesa bino soko moni professeur na bino oyokene oyebi professeur o otangisa biso lelo na salle na biso lelo oyebi la mutu ya marquer ya mutu ba loge sama bele na poche soki professeur zoko tataleka na miso soko taleka na miso comme na tableau akopesa kuute mabeleka ya pamba soki ndoki nini ya mabele na pesimi omoni professeur wana to okeza la test mudo okena musala posa la test zo mabele loko ta mabele za na poche so okomi place mudo na okepesa ba dossier o pesa bonjour tale na miso pesa bonjour chef tale na miso nyonso koloba na ye ekoma pete kasoki ya tali yo te miso na sa domino ya kopesa musala te siko ki sense nyama bena lobi neki ndoki na biso un jour papa kozi na kobenga bandoki nyonso ya Kongo tosanga na place moko tumanye kutuna nyo pindoki nyonso kana bila kama makasi na kotendi kolia susu tobimisa sikoyo kitita nguba oyo sana ngo yekendaka sa carburant siko tosala yango sikoyo tosala ata libaya tosala libaya bien mais tote bakiti bien bon avion bayi ezokende France na butu ata na butu chinois bana ko tonga chinois tonga kabi na avion ne bonusaka chinois ata pe na moyi oyo ko na kindoki ndoka pumaka na butu ngala webi so ndoki pe muso pumaka nana mona muto kufuna loser te bali abete ngo sikibota kutu moyi kutu moyi pe bandoki bapumaka butu za sacré un pauvre alalaka na butu riche alalaka na moyi na butu te riche alalaka na moyi matono tososoli e bandeko mpe bazwi mwa bososoli moke ndenge tolobaki mikolo oyo tata mposi azopesa kaka boyebi baétudiant surtout bandeko na biso baétudiant bamambo ebele bakutanaka nango mpa baprofesseur bazwi déjà mwa boyebi ya kotia sable na poche mais les patriotes nayebi te soki tokokokende na transition ndeko moko akoki kopesa biso mwa témoignage tozalaki na kilongo bato ebele balobi yo religion ya biso bayindo science na biso eza makasi te po tokomona na bachrétien baza makasi na batémoignage donc omona moto ayoki mo motu mpasi kaka bate lobo kaka motu mpasi esili aleki mamona etaloike ngai nayoki motu mpasi batieyenga maboko to tongai toyeba mpe grand maître kozi azoloba nini oyo banzambe na ye basala à travers bato oyo bayaka bapusaka pembeni na bango tozalaki na kilongo tozwaki baréaction bolanda nano nsima tozonga mpona kokoma bela bahemoroïde na bainfection donc presque mwa maladi mingi ezwaki ngai donc natalaki vena nazalaki na makoki te ya kokende na l'hôpital mpo bapere ngai nazalaki na makoki te ya kosomba bakisi wana nyonso toki moto aza na pasi ya mwana mvuluziki mbango esengeli akende mpa ntuma kosika malano nde place ngai mpe nayaki awa na kintwadi nazalaki nga moko na pasi opération na ye asalinga opération pasi wana mwana na ngai asanzi makila na ye awa na bokoko basali mwana kisi na bokoko mwana ameli nake na ndako nakesa ese examen
maladi eza te. Bien, wana boti kolanda lolenge nini bato batémoigner par rapport ya oyo Fumukimbango asalela bango à travers grand maître Kozi. Réaction na bino ezani par rapport ya ba réaction autoki. Ya ba témoignage pourquoi bino bo lukaki boye bakaka. Pour ceux qui n'ont une créateur, na principe anati. Nzamba sa ili kolo na se. Mukolo mo te aloba na mokili to témoigner pour lui. Tout le banaye azamakasi. Système ya ba témoignage keba okolia pe poto moko boye. Kasi fallait pesa yo santé. Si vous passez par exemple ba brasserie oyo ba yeli biso soki na lobby pourquoi ba tata ya lelo na ba tata ya lobby mabumu ya ba tata ekomi minene nde ba brasserie oyo bomona ko skol o dopen koyi nde vimisi bango mabumu kasala publicité basala la bango est-ce que bato ba vimi mabumu ba bongi to ba baby vina bango comme une appel attention publicité yango te original balobela bango mingi te pana biso moni oyo nyonso bomoni wana bayaki pana biso malabi parce que mbango bandimaka yeka na ntango obeni kasi bato batuna nga te vraimen mpona batémoignage pour soki mpona batémoignage nakopesa bino vrai témoignage. Parce que le témoignage, oh, le témoignage monté. Pour nous, le témoignage, oh, n'a pas d'ailleurs dans la parce que n'a bien que passer, parce que la lobby pour nous la porter monnaie. N'a pas bon. Parce que l'église n'a pas bonne, ça t'a l'église. Au bout ça m'a content. Nga soki mokolo nzamba na kutambula mbongo bali kokita. Mabonzo za soutenir bandi mbuya kotoka. Le pasteur a vu ici mbongo na portement mon dit mais l'église n'a aussi na mabonzo. Ba vanti. Te na principe nzambe faut to kaposo siko yo pasteur olobi mundimi kota na sambeto c'est pas la pongola na limiter ka pasteur en za na limiter pour limiter aéroport ba ndoki ba église de dormir ba groupe de prémices pongola pour témoigner combien $1,500 quand l'église dans ce moment mambo si vous avez le pouvoir wana ni zangi lelo na simi ba micro bandi mi lelo boko bimba na bambongo moi bobo ba mabonza na bino l'église lelo mutu abongama allez bonsoir oyo na peta kina nkoku ebi mina ngo boyo bani kolonga biso biso va minanga ko koma mudimi na bango omani eza ba fanti tala eloko nyonso utana neya moko boye eza nango eza bomengo mabe eza ba science na moneka église moko na ngaba opena ba délivrance na bino boya na cadena kumba cadena boya na cadena baka mino cadena wana soko kangi boye okangi milimu mabe yo kanga milimu mabe na cadena nde ba fanti de bon akobote anga kadika bote kasi bandimi ya nzambe bondi makanzambe pona miracle maintenant bien tuza kokoba vraiment na suka ya émission ya lelo boyebi tuzo kolobela science mikolo oyo bozomisa nango boye lolenge oyo tozolobela mingi science na biso kasi tokotouche point moko mvuluzi ya kolobela kodia na première émission tosala tolobelaka boyebi ya biso baafricain grand maître a épinglaki sujet moko boye ya kodia oyo ezali moko ya ba bozwi ya libota tofongola topesa mo elengi na bandeko bazolanda biso me tokolobela yango na mbala nsima koyeba lolenge nini moto okoki kogarde kodia ya famille et puis kodia oyo déjà ezala na famille po eza ba misusu baza konya manégligence na bango so na bango eza bayebi pete biso bayebi te bazala kodia bazana kodia sikoyo pona kodia wana esala epa na bango bakoki kosala boni eza ba biloko oyo tokozobenga biso
na numéro na biso 089 50 78 773 089 50 78 773 babenga biso pona likambo kodia kasi tokoloba boye ndeko Bendele na motu na bolingo tuna biso na science na biso botu na biso pona moni lelo kimpepe na bino za makasi tokosolango na émission eza koya sikoyo nete bongisi bino botu na biso boye papa ntuma kozi grand maître kozi ntuma kozi kamalanga sikoyo na science na biso pe mutu pe koya pe akomi riche est-ce que oui na tanga bakoko na biso bakina bakodia kodia yango bana komema mutu batu soza na kodia bokoma batu minene tuzape soki mboka eza na nzala par exemple comment Congo comment Monsieur Chilombo à quoi le ils a année social comment tu ok na social na bokoko na biso bada pe na prière oyo sala kambisi na mai akufa ebele ndeko pataki adamu takisanga ndi yoza ndeko ya basu ele proche oriental ok kuna banyama baza ebele chef akutimia kuna yebi soki mikolo na bato bayokota nzamba mbisi eza kokufa te aza na priere oyo abetaka po eboma mbisi okoti mpe chasse bobomi na science mayele nyonso ezalaka soki omoni ane oyo na bilanga bazosala bilanga ezobota malamu te bakoko na biso bayebaki priere nini bakosala mpo mabele e répondre chaque na science eza na babranche bayeba kotaka bilanga na bayeba kotaka chasse le sambo ya chasse pe ezalaka maloba ya chasse papa kozi ndenge tokosenga na tata Chilombo akoza nia social lisoko dendo ekomema biso na social te ya peuple congolais kwisa pete na kwisa makasi congolais akomi na wenze congolais abazola baotekela ye ndambo ya soso namoni kutu na makolo ya soso na wenze na kimfi esoma ya soso na kingo ya soso babani kokabola yango mpona nini congolais aza susu na bozwi te abokolaka te sikoyo nyonso te bomonaka na wenze nyonso te bomonaka na wenze babokolaka na mapango mbisi nyonso te boliaka oyo Thomson oyo boliaka eutaka na mai mosusu eutaka na toilette mosusu bapeshaka ngo na mai na bakarote omobima oui mosusu omona akangini chambre froide lebi na ntongo ye boye plein euti wapi mikila minimo eutika loso nyonso te oyo boliaka eutaka na bilanga peuple nyonso po bovivre malamu il faut mikila milimo mino bakabela bino pe nga na mona ja famille mo boye aza na hôpital akangami na hôpital baye kofutile mbongo pa ya mama na bango akufa kala mama pe akomisi komongai mama ya papa kozi elobi naye kofuta mbongo minani tamba yoyisa mama na bino kofuta mbongo mama na biso komo nani o Teresa kozi akufa deja kasi mikila milimo ya kana mbongo pa pesa biso koma mikila milimo na visa chef d'État koma mikila milimo eko yape ko appuyer parce que tous les présidents baleki na Congo mikila milimo epesi bango te pour les bamona social na bango il faut mikila milimo pe et appuyer projet à chef d'État le sambo ezali oyo te babenga na stade wana ile yakilongaka po kaka tolakisa kaka bo lamuka fayulu il est fait ça fort te ezango bambiance politique kasi il faut baluka moyen batalisa bango biloko nyonso mikila milimo ngai président na yeble nalingi peuple oyo bopesi ngai bata na pasi tosala nini oloni ma masango na luka malonzo
moi place pour nous allons 50 tonnes kasi ils ont mis ça 5 000 tonnes ils ont dit sur les miki na midi c'est beaucoup na ba projet na ye il faut boli molé belé et mon science ya moto bolichi oui loso mususu balamba soko lambi loso après 1 heure de temps soki olongo olexi mai et comme poto ah kasi loso mususu ya lelo soko tiango na mai atati pokwa et comme ngo poto te o liango lokola chiffon est-ce que loso na mutu bilanga et vous dites qu'il soko zo loso oyo sali na bilanga soko tiango elekira mai et comme poto kasi loso wana oyo bazoye na biso lilo soko tiango boye ata etoki o ekanela la kaka elembaka nango te soko tiango boye eyaka mbuma moko te nyonso te boliaka ata okanisa te o biloko nyonso bomoni oyo bakamera nyonso euti na esini te nyonso te toliaka eutaka basalaka na baesini moso eutaka mikila minimi mpe pesa soki mikila minimi epuye bino te okomonana te na etumba boza nango soki bozokende bitumba koma guerre este kosila il faut bayeba kufa na guerre wana fe totelemisa bango toyebisa bango bino botelema na frontière mungunya kota te esili omoni tokokokende kobunda te soki tozala baange ya kobunda te na kati ya nzoto matono mingi bien matondo eza sujet oyo lukwaka totia mwa mungu na monoko ya grand maître mais tolobela yango mbala nsima po te mpe eza ngonga bakosala biso signe mpona na réalisation kolobela makambo bakodia wana koma biso tokipe kolia na science na biso wana kisi ya mbongo wana kindoki oyo ememaka tombwama kodia wana bakoko na biso basalaki yango eutaki likolo te koko azalaki na formule ya kozwa nzoto ya mbembe to ya kozwa kinzu ozwi biloko wana osangisi erépondre elobi nsima nango otiango na ndaku obanda kosambela bango ozoyebisa kodia nalingi nakoma boye mpe apuye bakopuye na bafere na yo osali eloko moke emonani eza totika bango totika bandeko na posa tozongela ngo mbala ya nsima boyebi ke eza kaka na émission na grand maître nini tozozwa solo oyo ya science na biso kaka na émission oyo na plateau oyo boyokaka maître apesa formule ya ebola mpona osisa maladi ebola boyoka formule kaka ndenge wana nde mpe tozoyoka formule mosusu ebimi awa diron tofongola mbala nsima mpona kokanga bitumba baeste wana mpona koluka ete social ya chef de l'état oyo azoprone eza réalité eza ndoto te ekoma mama réalité eza babiloko oyo tokofongola yango elongo na grand maître kasi liloba ya suka soki ezali vuluzi par rapport ya émission matondo mingi na grand maître to makosi ndenge azo répondre na ba invitation na biso matondo na baimboka baso batiki ntango na bango kolanda kongo ya sika émission oyo ememelaka bango makambo ya sika ntango iso malgré kongo ya sika ekomi bipai ebele kongo ya sika kasi tozosenga na bandeko nyonso olie bobanda koloba ba n'importe quoi na telefone soki boza na posa na biso to mpe na bamessage bobenga biso boya tokoyamba bino ndenge tozoyamba grand maître nkosi tokosola na bino me tozosenga mpe na bakambi ya bamangomba bameka mpe kozala na bana na bao bameka mpe kozala na respect ndenge peut-être tomonaka exemple ya bana ya Kintwaline bazala respect vers bandeko misusu tozosenga na vraiment na bakambi misusu mpe na bandeko na babalabala tozosenga vraiment na bakambi ya nzila Congo boameka kobenda bana na bango matoi bameka kobenda bana na bango matoi po soki mwana na nzela totambola bien te ezolakisa ke meme yo papa na ye mpe otambolaka bien te soki mwana azobanga bapapa baninga te azobanga bayaya na balabala te ezolakisa te ke seke yo papa otambolaka bien te oza mal éduqué oza impoli yango mai wana nyonso te kiti na mwana na bana na ye matondo mingi na suki bien liloba nini oyo grand maître bozango liloba kokabwani mpona lelo matono mingi bon iloba kaka tokoloba bandeko oyo tozosalaka flash
soki bobengi biso dans la posa nga mpe nalingi baenseigner ngai parce que koloba bavérité nyonso na écran te numéro peza wana numéro eza wana eza affiché nde tosengi kaka ndenge bolobi eloko bolobi na suka nde esali biso mwa mpasi bandeko ya nzela kongo surtout tokotaka mpe bekunga mosusu biso mpe tokotaka na bainternet nga soki namoni mwana na ngai apiblie eloko moko so eza contre emanasemi to papa nkoso nakangelaka ye te na nzela mwana na ngai akofinga popela toki te ndenge bandeko nga nalobaka bandeko ya pouvoir otia kofinga tokofinga wana ntango bofingi ngai to bofingi papa inte papa ezala namonaki mwa makambo moko entre papa nkusu papa lubola baza bana na bango papa nkusu ya papa mwana soso amatelaka mama na ye bazala bomoko ezala malamu mingi kofinga na nzela kongo ezongisi nzela kongo nsima koloba te soki nga nalobi tozongisa po monkusu na nani na chambre ya conseil koloba te nakwesi bango te eningi koloba bakomi baconseiller mokonzi atambulaka mpo bokonzi etambola bien il faut conseil azala eza role ezaki mokolo oyo napesi bango soki oza mayele vraimen te nde oya kodiskute soki nga nalobi tusa papa kusu na deuxième échange ya conseil eza mabe omoni nde matolo mingi nasepeli makasi ndenge biso bien awa nde tosukisi mpona émission Congo ya sika ya lelo tokutani na semaine oyo eza koya kaka na même plaisir ya koinforme bino ya koservir mpona bino bye obebisi motema ya ngai mobali na yo nakosenga mosolo omoni lapi ekomi talo awa na mboka kongo surtout na mboka lipopo